Libino ya ofele. Nzambe akiti na kati na mbanza ngungu ya ofele na mutunyo swaza na ba problem. Nzambe bateraka ka tango nyoso, mikolo nyoso, wanaeko tamboraka ka bateraka. Apotre Yannick Ebongo a bongisi milulu ya minene na mokolo ya dimanche 2 juin 2024. Temi yango ezali okoti Jérusalem. Bato nyonso balata pembe pembe pe bazala na ba foulard ya pembe pona ko celebrer journée oyo. Eto zalaki na ndaku mwasi agenda ko sokola mai. Aye sokola mai aye ajui bila lambane akati asokoli atandi na singa. Bo kelikin moko boye azwaka ngana bino to yebite ndinga ya zwaka ngo afani na ngoti apote aniga azolubaka o babotola ke loko na ye ekozongaka to vani pe sali 3 mois to wuti pe eglise boye na poko na ngo ye mwana na ye na kalison ayo tuna madame eske elambano yo yango yo. Sama na verset ya psaume 147. En tout cas, nazo kumisa nzambe ya potre Yannick na oyo azo sale la biso. Soki yo oyaka na eglise, otika ka ndambu libanda okoti na ndambu. Yebaka ke oza kotala kanoka ka bato. Amen. Ata mate ya onezo leka, eleke loka likolo. Amen. Mengai na ebike nzambe wana azo sala minene pona ngai. Nazo kumisa nzambe na onga na senga kapa nzambe. Onga na senga kapa nzambe akokise la kinga yango. Nzambe na biso le rachete azo bikisa mutu nyonso. Ko tia tembete na lobi na mutu zo landa ngai. Partout ezo amiyo. Yaka okomona loboko na nzambe. L'église sans sacrifice okomata te. Amen. L'église le racheté du Christ au Congo oyo ezwami sami a na province ya Congo centrale na territoire ya Mbanzangungu na avenue Colonel Fundu mosikate na cabine atu matubwana kokisa mokano na yo.